0. Shalom, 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 libota la Nzambe. Nzamba za malamu, Nzamba lingi biso mingi. Encore une fois de plus, tozongi na tango oyo pona oyo za sekele ya libala. Maman. Yango na vraiment papa otoloba tozongi sous lelo lundi na oyo za sekele ya libala nengi toyokana esengo na biso po toyokana na bino ke tozalaka wana ya mwasi pe papa na ngai yango na tovai na koto na studio na biso ya Congo Moklisto po to kwa kosolola masolo na biso ya sekele ya libala. Amen. Amen. Yambo ya kubanda mission na biso to pesi bandeko nyonso bazala ngambo wana mbote makasi to la ngambo obotele to bino pe mingi bozawana. Alors ya tango ya ko inviter ndeko moko partager message tamso solana famille solana ndeko busala makamusume comme na tango oya ko yekola biso nyonso to yekola metoko bondela pona ko tika mama ona maboko na Nzambe. Nzambe merci ya ona bikama mokonzi na tomboli komo na yo na rendre gloire ko be to Nzambe tutiki tango ona sela maboko na yo Nzambe tika eteza la ainsi de l'Éternel tika faveur pe grâce na Nzambe ezali ko na biso lokumu kembo ezonge pa na yo na kombo kitoko na Yesu Masia pour Nzambe. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. Amen. Wonderful. Vraiment tozana esengo nde to tukoloba koyeba ke bozala ngambwa bozavne spécial pour na biso ya mwasi papa tozavana esengo makasi na présence na bino po sans bino to koykozana esika ote yango na to sepelaka eza cadeau obopesa biso ya chaque lundi ko vanda wana to kwa kosolola biso na bino nde tolobake biso to lekite mais o Nzambe azotia kati na biso vraiment isaka biso bien to kwa ko partager yango na ya mwasi na ngambo wana papa nanga pe oyo yebi biso be tozana posa na yango poni mabala na biso eza solide ezala na parfait solo malamu yango wana to vandi na ngambo oyo po to kwa ko solola. Amen. Bebi ke to sololi mingi banda tongo mesko to komi na tang otongi to solola masolo ya libala na lisungi ya molimo mosanto libala ngo eza nini ndeni to koyiko zalela bere wane banda kindenge nini do ba foti wana ekota ki wapi euta ki wapi yango na eloko esangisa biso lundi na ngonga 21h ou 21h30 lolenge to komi na tango oyo. Amen. Maman comment peut ça soit penser ni to nango la semaine passée? Semaine passée tolobela ki ezali ba erreur kati na mabala lolenge ni tokwaki koyeba bere na biso kati na mabala mais avant to continuer to koyemba ya mwasi benga ya mwasi moko lobale ke couple évangéliste bandi masolo ya sekele ya libala doto bandi ko lobela nzela ya biblia oyo ezali sekele ya libala la musa papa la musa ya mwasi to kani Nzambe alingo lobela biso biblia bimbale leki malamu do so to yoka biso mibale ozasu malamu mingi koleka poto msu ya mwasi okiye moko tango alinga expliquer makamso akobosa makamso pa olobango papa akoyi konzimela ete papa peso ayoki ye moko makamso pa koloba ya mwasi pa onzimate biso no suto yoka ni Nzambe alingi alobela biso pona yango tokoyemba sekele ya libala sekele ya libala sekele ya libala kokangama na Yesu yendekisi ya libala mosantu ya solo sekele ya libala eza kokangama na Yesu sa Yesu libala ezalite parce que ndaza fondateur na Amen. Alors sekele ya libala eza kokangama na Yesu eza nango bakisi te eza nango kitendi tata mwasi mama kuluto noko apesa kite mais eza kokangama na Yesu nde wana tokozwa succès na mabala na biso nde wana tokoka kokabwana na balonga na biso soki Yesu ayo bien te liwa ekaboli biso. Amen. Des semaines passées tote kolobela lolenge nini nakoki koyeba ba erreur na libala na ngai. Amen. Lolenge nini nakoki koyeba ba erreur donc ba faute o esalami na libala na ngai lolenge nini nakoki koyeba yango moni ni koloba ke esika bato mibale bazali erreur esalamaka. Okay. Et pour ngala kolipa na biso évangéliste pa kolipa na bango to kutani to sangani siko photo misali kanti moko alors la trajectoire wana
tobana ko mona ba erreur mais semeza tango to moni erreur wana to ba ko corriger yango soki to ndimi yango yango to taki ko muta ko corriger erreur ya ndimi kina wila sala ki erreur oui mais ko ya ndimi ta mo ka sala na yango bien amona erreur ko ya défaut ko e bana ko continuer siko ezalaka transmissible la bana na biso na bandeko ba o nyusu baza entourage na biso po bango siko tango ngana o comprendre ngo te o paza pe na ngai au se déranger te ponga na sali kama on se déranger te ye pa ko mona ngo eza bien siko soki a se déranger ayebisinga soki na boyi ko ndima yango siko mabe yangwana yango siko to be po mutu ayeba erreur esengele mutu aza na poste na ye ya promesse donc po mutu ayeba erreur esengele mutu aza na poste na ye yango likambo tolobelaki 2 semaines passées tolobaya ndenge abakuka temi na poste na ye azozela le mutu aza na poste na ye faza na poste na ye et puis tolobaya nde ba joueur numéro 2 ba papa abeta ba les défenseurs 2 4 5 défenseurs 9 7 banani bataka siko soki ataka 8 bazala milier siko soki ataka ye na défense c'est que vide tikali erreur salami le faire la poste na ye gardien pe soki akomi ataka ba tiki poto voilà vous déjà mon boulot aussi donc siko ya moi si tolobaki yo mosiko tala position les anines au terme na poste nini na poste bataka ou bien ba défenseur so plus que mutu aza na poste na ye te aza na difficulté ya koveille po yeba faute ekotili wapi yango wana ya promesse po toza na difficulté ya koveille te benga ndeko moko benga ya mwasi moloba nde akota na Congo Mokliso akota na Facebook Evangeliste Makuto koyeba kocomprendre ba erreur na biso benga biso ndeko moko loba na ye Amen. Yango tolobelaki 2 semaines passées. Na kanti to comprendre mais soki olingi kombona batemi wana okoti na chaîne biso Congo Mokliso okomona yango. Dolenge nini to ko reconnaître les erreurs des autres na biso to za na poste na biso. To baki likite Jean te marqué mais abaku ki mutatema ki na poste na ye. C'est que mutu na mutazala rôle na ye. Pour te donner un exemple, il y a mutu à la poste comme un papa est responsable à Katanda. Quand la poste est là, on va dire moi non alinga devoir ou alinga devoir. Moi non alinga boya sala boya. Mais sur la poste est difficile de détecter aux alliés pour ça la bango. Amen. Donc ça si à poste ils appellent échec moi ma casse. C'est là to bit papa gardien à quel na milier. Oui. Si ko poto etikali vide. Poste ne yangwana. Mais sur ya longwe à quel hôtel na katikati. Donc est-ce que les alliés manquent bah change à ma poste défenseur na attaquant c'est interdit yo gardien au longwa OK kuna na milieu kuna c'est interdit on peut pas la jibe manzo de cuisine ça maman elle sait mafuta mbila difficile pour ça mais papa zali talaka pembeni wana c'est interdit maman avec ezate za poste na ye yo papa so ezate papa fait ba clé ya pinet eza wapi ba clé à pinet vélo wana eza wapi non eza poste na yo te eza mungu apeza wana mwana mungu eza te wana za sous papa te wana soko deux c'est là quand ndenge to pas David deux c'est la discernement deux c'est interdit de la poste na eza poste na été mais la CPN lango ya matin va ça autoté parce que David a reconnaîtra qui habiter la salle est grave biso baka lisum no c'est andemo habiter habiter lisum wala ce que ça na 1 Chronique na 29 David a bien reconnaître le chapitre 21 1 Chronique 21 na so total na ba 7 ba 10 kuna to monango amen David a bien reconnaître omoni donc à comprendre erreur na yi à reconnaître yango les aka bien pour nettoyer table maso mutu moi ça se corriger na chaque matin non on a une erreur voilà moi c'est la corriger ngana boya kondima pour ça imba les andeni to mona dikana hein teza mabe mais tawe yinde la bilo so ekika papa ye to ko solo la kuna se yinde kuna sa zudi ya kibota siko azoya to ko akosola mais tango linga ko banda na ibisa ki okete bongote le quoi David quand n'importe le ba joie ba ibisa été ça bongote ça mabe mabe do eza poste na yote wana kama nzambe yango lobi tonde ki tozana masona papa beza batu mususu bazaka na problème na batu te mena nzambe eza kaye do eza problème na nzambe eza na problème na nzambe ponza batu le bien kaye frère mazape on na gardien na nzambe tu so za programme wana bomba ka o siko nzambe ayebaki ke
kaya comme la kanda c'est bien kaya yo dominer kanda wana abo ko ka bo minde kona anzama ba se boske no za na vakabo on tourne partout et puis ça va ba ki makaka donc il faut nous dominer le lendo wana o sala kayo pour comprendre erreur na yo donc yo na yo yebi nyo c'était dominer yango o biso la famille na biso va diriger biso te biso non c'est comme ma famille. Donc yo dominer yango et ko diminuer le mon côté mais et ko ça que batu ba ko reconnaître capacité ne peut pas respecter yo au moni mama zala batu mususu atanga mon papa mususu a la classe à molaïté mais nzama c'est la grâce moi si oyo azala la classe à molaï et pas la sagesse ko le kai les ama bete ça ça batu na pamba ça c'est on va faire ko la pas moi si na ngai mais ce sont yo tika ngara papa na roye ko la te nini boye. Il y a tantina papa Jibe Manzo donc tout ça la harmonie moi ce qui harmonie ça to reconnaître berère na biso yango eleka ki des semaines passées le lorsque to kotina le lenge nazali occasion ya hit na libala na ngai donc nazali occasion ya robebi sa libala na ngai donc promoteur ya échec libala na donc nazali promoteur ya échec libala na ngai. David a reconnaître habiter la salle vraiment bé mais tu continues au lundi tu éviter à l'obandé oui ça on a tenga c'est occasion misa tu es mon rapona donc pour y reconnaître que même tout à occasion il y a trois choses on a batindi apona donc ce que ça que les cambango tu ne pas linga comme à niveau comme peut on le thème to solo on a occasion de shit na libala na c'est que on comprendre pour muto ndima ke na occasion de shit c'est qu'à comprendre erreur pour te lever la qui erreur amen comprendre que ya moi c'est si cause au comprendre erreur na yo papa pour comprendre ya moi lelo yo ngai na yo to ndimi que to ça occasion de shit na mabala na biso amen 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 donc to ça occasion de shit na mabala na biso si eza comment on a été que on a libana ngai ce que ça bien vraiment 100% gloire à Dieu et ça vraiment to ça na pour ça to ça na vraiment pour ça papa atali habiter ngava na za occasion de shit te ya moi sport atali habiter ngai te dobino ba est-ce que solo est-ce que ngana occasion de shit papa habiter papa pas tout ni bon ngai ya moi habiter vraiment ça va mais to yoka pour te balolenge ni to ko se protéger encore. Et ça que pour toi occasion de chititer amateur les abisso t'es abisso pour toi ba ndenge nini to ko se protéger pour toi ko kapé ko zala occasion de chititer amen ce qu'on prend occasion de chit o biso to bi ke ngana nzimi na occasion de chit to tanga ngona mukana na 2 Samuel. OK, livre 2 Samuel na livre deuxième il y a 2 Samuel 11 chapitre 11 2 Samuel chapitre 11 na tobaina verset na biso 2 toyeba nani aza occasion de shit et puis ça la makindenge nini et ça la makandenge nini tam susu et ça la makana ba couple na biso meto chaka ngokate amen amen 2 Samuel chapitre 11 verset 2 amen natangi soki ndeko moko komela biso ngo na au bazar online 2 Samuel chapitre 11 tu vas verset 2 amen gloire à Jésus. Un soir David se leva de sa couche et comme il se promenait du toit il aperçut une femme qui se baignait et qui était très belle. Amen amen amen. Bible lobi ke zaki na pokwa moko do tongo ezana makambo nango pokwa pe ezana makambo nango amen mais on propose jour yango na avec jour et la biso surprise ebele yango tanto la mukaka faut bon de la nzambe surprise nyonso satanique nzambe longola ona nzela na ngai amen butu pe koki surprise nyonso satanique longola ona nzela na ngai amen 2 semaines passées papa otolo bakana jour moko via mutoko yiko changer soit que na bolang ou que na malheur. Oh merci merci sœur maman la biso ya promesse merci vraiment nzamba salo bolang pona okoma partager le biso message oyo massivement maman bengande kolobane ke to bandi babi ke saki na pokwa moko papa ke oyo David asaki ni amane ko tambola au moins banda tongo fa na yo bien onini po ke na ko lala OK surprise mobo e bongami surprise oza malamu pe comme ça va
et le bien ta mona ki moi si mona mosika ala ko sukola mais azala ki toko makasi si kitoko ezala ngo pe mabete ezala mabete kitoko ezala mabete ezaki pona mobali na ye yona na loba alléluia azalaki toko makasi ndenga bible mama bible pesa précision et bien ndenge na badonne moko favorable mais sikoyo na mokisi olobi na mutu aza kitoko te asiliki me bible elobi Rebeka azalaki belle Esther azalaki belle babi mwasi oyo azalaki belle babi mwa David était belle de figure babi mwana ya David nani azalaki beau Michael mwana David grand frère à David Shama bon donc ils ont bon ya mosiko silika te moto musoso silika mo beza distraction na semana na mo ngala bina ya matema la bula itafingi nenga aza mosala nzambe abi matema na abi ndakuna linga tu mteba nga oza pauvre pa bité na bi ke na za beauté matema na ngeza mulai e milai na konda na za c'est ça na mabete za nzamba salo na lolenge na ye amen siko nzambe a détaillé parce que nzambe a détaillaka pour comprendre bien nzambe a détaillé bi ke zaki na poko moko de yo mona ke banda tongo lamuki okomi na 18h okomi o se distraiter zala toujours ko luka nzambe zala toujours la présence ya nzambe parce que journée za ba surprise nango David babite ke na tongo ya babe na poko moko alamuki ya babe alamuki te alamuki otamla la chambre otamla na terrasse na kolo amoni na fenêtre muto sokola ma président abima sa sokola ya ki kitoko makasi. Verset 3 continue. David envoya prendre des informations sur cette femme. On lui dit c'est Bathsheba, fille de Liam, fille de femme de Uri, les Hétites. Donc David a des informations. Il y a autobi que naza occasion de shit. Donc tu comprends pas David tozo kitala biso. Amen. Atinda ki ayeba est-ce que moi soit naza célibataire aza marié babi aza marié ndebe papa na ngai osala kano vra ba checkage oseba que moi soit nozo landa wana aza marié aza mwasi ya batu et pourtant on continue li solo comprendre que aza pe mwasi ya mutu mo te ke yo yebitete oyebi aza linga na yo mais limu mba siko vandi banda okanisa combien de fois déranger kaye et puis nengo déranger que le pe boko ba pe ensemble mais ya mwasi na ndako ayebite omoni yango donc au checker au comprendre pe que aza mwasi ya batu OK information précis oyozui c'est faire un péché oui oui que non naibi mbale ku tupe naibi mais ce que ça la ba grade na yo to continuer la biso papa OK to gana verset 4 bible ko ndeko ba biso non c'était la 5 papa non c'était la 5 hein oui to gana verset 5 la 80 pardon papa la 4 bible dit elle vivait David envoyait le messager pour la chercher. Va expliquer maman Nyoso. Mais atini batwa soyez. Pour la chercher, il vit vers David et coucha avec elle. Et alors, elle se purifia justement son impurité et retourna dans sa maison. Donc, au tindi na yo, comprenez que moi si wana, aza moi si a collègue na yo, aza moi si a camarade na yo. So pas moi si a camarade, mais aza une femme mariée. Ya moi si, yo pose que mobali wana aza marié. Mais comme azo linga yo au CD on dimi yo posa marié papa na pose ba moi si wana aza marié comme ça moi sa collègue o aza pe moi si andeko o yaka pe na ndako wana kono ndako pa ibatazo ka ndeko mwana mama OK mwana mama ozozwa o aza moi si na ye lolenge salamaki awa David ba yebisiye masuki wata iboke ne bozwila ngai aya malgré toute cette information papa na ngeza bien te ya wana awa tobike naza occasion de shit nazo bangai te ya mosi o salaki yango papa o salaki beto zo kaniso salango yebaki oza occasion de shit occasion ya échec ya malheur ya couple na yo Bon, on m'a dit Bathsheba c'est la possibilité de se sunga couple na epwani akwa bisa David amingana ofundo pambala kuna oyebisa me batu o tindi ba ko lukanga likamno tindi li bango ba ko lukanga dona solo ba likambo yango ya moso ko salango oyebisi camarade ya papa bi ozo ba la bo même ben la zande ko na oti mo ben la za muninga no puis na marié na sapi mwana nzambe manque respect d'abord donc ko ba la makambo wana te na ko bomba ngote na ko loba po nsu ba kosa na bango soko lobi kutunga na ko loba jato banda kala te loba ke to banda kala mais vérité nzamba o bimana kaka kobomba ngote
tu continues à biso papa. C'est ça. Eh ben si quand on a tindé bazoyer, aye abimi na ye. Si quand on abimi na ye moi c'est déjà zaki na ba période ya malamu, ya mabe. Si comme bala moko ozemi. Nzambe maza malamu mi. Pour ce qui a coûté na kine na période moi bien, c'est peu na te. Ndenge pesa ma pepa ya moi si. Au sala likambwana. Mettez moi zaki na période ya bien. Au zaki pe na ba pilile na wanda omela. Au moins que ça normal. Ok, obimi oye na yo. Permettez au continuer na Jérémie 3:1. Banda autant la non avant oye baso et lobini. Et ça bien te. Donc tellement aux aki na ba pilile, aux aki na préservatif, obi que ça on a problème te. Dans ça na la yango zemi royate. Mais moi o awa siko yonde nzambe masaki malamu. Zemi e kangami. Zemi kangami. David, verset 5, on a dit que je suis enceinte. Voilà mon thème, on a dit Koudou. Ce que tant moi c'est après ça quand mobile makango mobile te. Tant moi c'est libala après ça makango nouvelle ouais que nazana zemi. Ezaka kaka pesa ngozoba wana. Saraka ndeti na ibil kamto mo so so moi alinga olia nini? O alinga olia soki makaskila bolelo lambila yango bele. Pesa yango mais tu ma casquille te ma casquille do makasa madesu oh alinga oliango pesa yango lelo na sala kindeke donc pesa yango lambela yango à l'après aux huiles comme ça au kabeli et moi nango et ça li moi o makile gangaka ce que biloko ba trace à serpent donc muta sala loko wana afala ye metalo sa prière ça ni mataka na mutema. Et pourtant on les kanababa moni papa wana oyo okabela mwana wana na mwana ngo azoki kotiki na classe donc mutema no se beta ozoto zo ke o azangai muti ke za bien te papa na ngai o sa lika mabe o sa lika mwasi ya batu juste ce mwana ngo okabeli yesu récupérer te mwana na posa matila yo occasion de chute vraiment ya couple na yo moni yango ndenge David donc ayebisi ye matini bazwaye abimi na ye et puis zemi ezo continuer wana tout moi ko occasion ya malheur ya libala na au moins le point ni libala ko tena ba problème papa à partir ya likambo wana mais biso nde tozo kebo toza na posa ya to bongisa parce que pardon de mutu ezipaka ya moi nazo ba côté papa côté ya moi sipe ya moi pour sala yango mwana ana zala ndako yebi kaza ya papa wana te oyebi mais eza bien te. Ce qui est qui erreur, il y a un tobis que to le bel erreur. Ce que to commis à naza coupable erreur. Ce qu'on a ça la nini. C'est ça. Nous avons un apport à bato ndenge wana. Donc bato bazana soif na ça la nini. Ce qu'on au moins on a bien abi moto à reconnaître. Zama fula toujours maboko. Pourtant tu as grâce maman. Tant tu as reconnaître abi il ko la sali. Il y a 5 ans au prianoga m'esprit ne matakaka. Péché mal confessé. Zoba maman. Lobito otala ninde papa bi péché mal confessé. Lobito otala émission mona papa. Moi la moko maman na ye akima na ye na âge à 3 mois. Maman la papa simbité maman kimi na mwana na âge à 3 mois. Siko mwana ana bisika ke maman pa bala mbali musu aboti pe bana mususu maman eko kufa. Mais maman betaka lisolo wana pa ya mutu moko. À part mobali abala kiye na grande sœur na ye. Nda betaki lisolo ke mwana oya zaka ya mobali boyebi te. Tata ya mwana atikala quelque part. Kombo na ye tel. Moni kombo to benga mwana na ndaku. Eza kombo papa na ye o abota ya pesa ye. Mwana na koli ya lobi azaki na 46 ans. 46 ans wasali 46 ans la papa wa mwana na kate. Donc maman on a kenda na mwana. Otozo ba péché e mataka na motema ya mutu. Maman wana akenda na mwana kuna sika kende ka botu ba msupe ya kufi. Siko mwana wana tikali akula ebi ne loko tebi ke wana za papa na ye papa na batangisi mwana lokwa mutu munene. Mutu munene. Siko ezaki na un jour grande sœur na sala kilika petite sœur na sala kilika moi mabe. Yaya zo ganga la petite sœur. Na fundo papa boy petite sœur sope papa ça yebisa yeso ndeni ayebisi grand frère ko zape moi na papa te. Omoni donc moi likamo ya moi on le lozo bomba mais makila elobaka un jour ce que bimina ndako eza bien te et ça la vraiment bien te na mutu azui message wana ki yoza mwana papa abiso toza mwana mama abiso te et ça ka passe moi mbala azui message wana aki na 45 ans pour lobby a combien na 46 ans bakuta na papa biologique donc tant azui message wana ça la passe abime ke koluka mama kuluto il faut ebisanga papa na nganani mama kuluta mone question wana moyen aboma rozete ebise ke papa no mutu boy menga pe na ebiete kombo nende intel azaki mutu mboka boy donc tata wana ya 45 abima keti na mboka wana
akuti ba mikolo mo bwatuni bango biboyi mutu mo mutu ana bunga banda kaka mwasi aboya ye azomona kenda abunga atika kite abina kolandela ngwa ndo landela do lobi tonota na papa rencontre wana c'est ça faut ba ke makila elobaka péché moko bo etambola kana motema tamsule loza nango eso déranger même motema non mais ça retardé non et ça ka retard so ki nzamba zui pema comme tozo pema donc c'est que ça était mon papa te que ça non possible c'est encore possible pour récupérer la joie autobungisa c'est moi autobungisa et ça non possible papa et ça non possible il y a moi si tant yo comprendre que ngani munazo occasion de shit ngani munaza problématique il y a kati ya libota oyo ngani munaluki malheur na couple na ngai et ça non nous tarte non et ça non tarte c'est ça et comme on va biso que alors David envoya dire à Joab, envoie Uri, Hittite, et Joab envoie Uri à David. C'est comme Mobali wana zaki na innocent. Oui. Mobali ya mwasi wana Uri wana. Azaki na innocent. Aba le lote. Msuba kufa la maona innocent. So c'est ça qui mwasi azuba engagement moko ya mabe. Zuba ben. Azuba engagement moko ya mabe siko comme que David va roluka moyen moto ya ku Mobali akufa. Totanga osiko na 15 papa. Na 15. OK, na verset 15. So toke na 15e suto sauter hein. Oui. Et c'est quoi totanga na 11. Na 11. Il répondit à David, lâche ainsi que Israël et Juda habitaient sous. Sorry papa, pardon papa. Totanga na 9. Verset 9. Mais Uri se coucha à la porte de la maison du royal avec tous les serviteurs de son seigneur et il ne descendait pas dans sa maison. Ce que tant Uri David a bien ici, avec la poste que Uri alala nandaku pour assurer déjà la moitié. Comme ça si que ça n'était pas la linga bera. Apa ko la eber. OK. C'est ça madame. Ce que Uri pour va mettre ce que de masanga. Bon. Aletanga comme na porte ya ndaku na ye. Pongezo ile wana ko ine wana. Ala le wana libanda. Ala si anda ote. Ce qu'on pas de baby vraiment. Baby sous ma casse maman na Hortense Joshua. Comment baby. Poni ni moi ça zo zela iri akota na ndako. David pe kuna zo zela tongo mo sona ibiseke akota ki na ndako. Dataka akota na ndako ngane to sangana ki donc ça va. Ya wana des jours na yebiseke na zana zem. Ya mo je t'aime na bisoke. Naza occasion de shit. Ya libala na ngai. Ah Betcheba azaki occasion de shit makasi pour libala na ngai. So pas maman. Donc occasion de shit moko ya makasi awana kati. So tant David a yaki atini batu. Mais l'homme c'est une femme mariée. Toi tu tiens compte de Mobali. Mobali moi ça zo linga yo. Tu connais to que erreur ba pesa ngo raison te. Non, c'est erreur comme raison comme grave. Asaki déjà erreur. Il m'a dit yoka li solo. Te kotika matoi na ko déranger. Oh maman ya kato solo là. Mais bala baza te papa ça te obandi mabe c'est papa obandi mabe donc ko tu ko okali solo wana te bala oka pa uti siko erreur na yepo ayoka ki atiki c'est ça na opa c'est ça siko yo tellement yoka ki a permet que mato yoka ya sande yoka to yoka biso nyonso ya poto bongisaka tellement permet que mato yoka c'est ça pas problème ça siko ya moment mutu fo yeba est-ce que mutu solo zo beta mettre la suka ou pas so telika o comprendre bien nga bani ba suka la boye maman mona sepela no donc il faut prendre au gangela amen faut gangela so donc on dit cela que na comme on boso la moni biso do so dit so la mona ba biso do sepeli nango do so mona ba biso te siko so la moni biso so David ba moni ba biso te do la réponse alors so bien de so la moni biso do so continuer sur le sauter réponse na déjà bien siko ya moni ni wana za mabe oza occasion de shit ya couple la yo otobo ya kimuta la promoteur mais ça tarte ce que les ala qui ce que moi mabe ça maki donc c'est le moment ya kozonga et pas dans Nzambe comprends maman pour mon job non bala ko constater o kosa jamais Nzambe o kosa jamais conscience la yo amen ça m'a rebellé moi là bala milo na bilo kitoko na bato basala mabe bachie bana mesa mais moi au regretter moi papa qui autant mabe ah maman bana auto kosa siko masoka yebaki conscience na yo o sangote papa uchi apane za kwa na na tiki bana école bana na car Nzambe tango zo fungula mabele vraiment bato bazo sinda mobimba bina mutakei siko totangi na 10 papa OK verset 10 maman bina biso on rapporta David et lui disait il n'est pas descendu
dans sa maison. David a dit comme mon à côté de la route. De nous aller faire la mettre mais là ben tu vas coûter l'itabi. Donc à côté. À côté. Alors na libanda. Ah et alors David dit à Uri n'arrive-t-il pas de voyager? Pourquoi n'es-tu pas descendu dans ta maison? Il faut que tu aies un peu. Il y a un camarade, nous sommes des camarades. Il y a un camarade, nous sommes des maman, il y a camarade, non? Ce que tu as David a un poste. La ligne qui est marquée. Il faut qu'il y ait faut dire ça. La parole à flatterie. Non, il faut qu'il y ait il faut qu'il y ait parlé. Tu n'es pas mais alors na portugais abate même mutapasi ce qui copie ça pese les kimingi ah disconfiant nini papa famille que bobola bien bobola so no kamela très mauvais so avant de conscient mutu alingo lianga on dirait oh ni va kamela gai apesa ka $100 lobby bonga la fille ana sima na $100 ça va venir sirite le pesa sous ça et puis abiku to mwenda kwa na nexus à la bima kota no na o deux chambres mais nga za moi cité moi na tapisa nga deux chambres bato za na bana bazo foutre la studio te na portugais quand je mole du mai je pauvre disconfia donc ce qui va kamela ki mingi mobola atela wala non moli la suspecter mutu pour appeler ça ensemble moi c'est pas ça est sur la moussus et puis ensemble il y a 200 donc il so il a vu ça barabi moi il a bolam il y a beaucoup oh ma jolie alors comme ça toutes les paroles du maka il faut pas les considérer tant que ça moto so de mtema la ye asusa David alakia mtema David avait se prenga que non iri ala la metu pena pa na nda na maloba oya ose kokisama ki pa iri kozanga koyeba ezali wa nani mama donc kozanga koyeba ezali wa donc maloba oya David message babi ala na tabia ko monu mambo mabebele ewe ici wow donc je veux dire qu'à comprendre les biga que n'eza boy esili donc moi pas joie na makasi ba tu as mbeto ezati moi c'est peu kuna azapene sengo te to kena 11 OK on a biso il répondit à David lâche ainsi que Israël et Juda habitent sous les hâtes. Mon seigneur Joab et le serviteur campent à la rasée des campagnes. Moi j'ai entrerai dans ma maison pour manger et boire et pour coucher avec ma femme. Ainsi vrai que tu es vivant, toi-même ne me feras pas une chose pareille. banda ko musuma na bitumba na baraka na ndaku na lala te roi fala ke bitumba o David so fala tata evers ko la bo moto na bo ya mo moni bitumba mcheza na ya esprit musube koma esko ya nzoto OK bo aluka na moyen ndio so pesa te ko ba lo bana pa David nteme zo toka to mazo comprendre jusqu'o comprendre tout ça no likamba bien pa munina zo sili ko comprendre ça nini na sande nini faut se la discernement bo il y a na ba mabete so de femmes mboka oui il faut la que tu azala posa makambo wana oyo azoloba te pour situation ezana comme la demo au monana avant pour ma zemi saison na la qualité de ce qu'on a suga wapi vraiment mais ce qu'on il a ce mona ah roi penal inga mingi hein c'est quoi tout temps la 12 papa la 12 hein David dit à Uri David a dit sur Uri Mubala Betcheba. Pour Betcheba, ça va raser mais 3 semaines peut-être. Ils ont qu'endé. Pour changer, ils ont poussé. Ok, occasion de chute à destruction, il va les Betcheba. Alors, David a Betcheba. Uri reste ici encore aujourd'hui et demain. Je t'enverrai et Uri resta à Jérusalem en ce jour et le lendemain. David invita à manger et boire à sa présence et il ivra le soir. Il sortit pour se mettre sur sa couche avec les serviteurs de son Seigneur, mais il ne descendit pas dans sa maison. Donc nous sommes la maison roi. Flatterie. Mukosu tozaka na papa mona ndabita bo sepela ba biloko ebele te. Yozo mona ka OK ba servir. Taba o kabri beza. Tobi bisoto ko biloko peso leke bele bo. Mona siko iria.
Déjà mawa, toi c'est comme ya c'est ça mawa. Il est mawa. Sous ça on laisse les gars que non. Posez non micro peso poussa. Kala te balobaka ke 4 semaines, 5 semaines les comme kosanza. Mais il risque nga za la voyage yo sanza. Ya on va terme absolument notre bien. Naza responsable de destruction de bala nanga. Tala moi ça modèle oyo, azo risque mobali ba boma ye. Pour mon cause protéger les amis. Maman. Si vous allez essayer, peut-être que la chambre roi. Mais besoin de maman autant Bengande comme ko lobane to ana ligne maman autant Joshua. Oh Jésus. Ya Sandrine yebsan de comme to ana ligne. Alléluia. Moni papa. Oui mais ça passe. Ça passe ma question c'est quand même zo ngo siko yo ya moi si papa la ngai zo ngo en réalité mon ngo ke eza malobanza mais ça réel siko bana ko imaginer likamande ezo samuzo ba ke mobali nanga na ngina pesa ye mwana moko bo oya yete mwana okuta so mone boyete mais semence moko boyi ona kokosa ye et puis nene zo simba te nene zo kendla boye do suka ne ozo ba kezaliwa mobali alinga ki oblomba e bolingana ki mais pour la bozui moko to kutira mokilo o muto ngaza ngo plus que mobali na yo o cd via mobali na yo oza souci ante ya mwasi papa na ngoza souci te ke o baby sa vie à mwasi no kezule mwasi mo bozo ba ka otela mwasi na yo poison po ya kolinga mbanda te ya kuti ya mwasi na ndako mezo ba ke akochele poison soit akosenga yo yelanga sous-vêtement na ye yelanga manzaka usuke loko mo yo mozo mema yango lolenge bete ba on ekozela uri yo poso mema meloko ya mwasi pa makangu wana oyebi ke suka bien te boya on de destruction mo ya bala na pourquoi omoni ndenge zawana omoni ni David akome ko s'attacher mingi na uri azoba sabola mo boye mama na ba couple eza na batu mingi ba benga mama miyibi bantselele na kikongwa ba bato la cc ba ko ta cc ozo ba joli bato ba na ba flatterie mo na bandaka bato mon ate père neza boye toi son voisin si quoi ça ka pasi da kolondaku ayeba ngona reta papa bato ba mona libanda OK bon to bana baso clé jamma wa frère wa maman papa na maman donc neza na batu mission milliard David bana comprendre que pour David ba pirier ça betil sodom kolo ndela za boye na oza na kimia te posez moi la cache moni moi donc na oza na kimia siko bato libanda ba yeba bazo to papa na mso ba zoba wana kasi ya mona mwana mama na it non. Donc si on est les gars David ba ko na iri ale na ye mais ça ka bon faut se familiariser. OK pour les camone et les kananga propre c'est na bo se familiariser comment donc ta ba ebiso ba te et yo za minimum séparation mais ndeko na ngai ko sala ke loko wana te ko permettre la route de ko mettre mutu na yo te pour loko o sa bino biso ke dibala eza institution moko divine ya nzambe alors on za divine alors bila biso abi azo permettre te mutu moko akabola oye akangisa so yo kota wana etange tselele zo ba mama eza pour détruire pour libala akufaki libala iri akufaki mais kufa kuna ninga mabe po mutu akufaki Zoma c'est qui est très grave. Maman mutu ekufa ke mutu akufa. Maman, c'est très grave. Tozo ba teke libala ekufa. Tozo ba teke ekufa. Mais maman mu ekufa to ko za na procédure ya kobongisa yango. Mais mutu akenda donc molimo ya mutu ekenda. Omoni makam oya ekobo, makam oya prostitution kati na ndako mabala. Tout. Ce qu'on a évité c'est de continuer dans Samuel Beto Kenena Jérémie pour tout continuer na maman comme sur lundi prochain to kokende parce que comme nanga zawana iri azali na ye ayi côté abika kibona ko na ndaka rwana ya tanga so kene voyage azwi mbongo oba pesa kiye atikeli mwasi abina OK voyage ba besoin na yo yango osala ne papa asala ki pa ya mwasi azoke na pesa ki yo abi ba besoin yango nazokende voyage na ebite so na ozonga lobi wana mais nzamba osunga la ozonga lobi bien lobi wana mais siko ta na simana okomi ko bimana camarade na ye okomi bimana obo koma famille mwana mama obi eloko o David a sagine siko mama et ça même chose comme témoignage mon toto na mikweleki bilo akoli utiki sasa mubala na makangu mona kisasa aza marié na poto utiki sasa aina biloko akolia bilo bangolo na bangolo bilo so bengolo so ba mwamba so bilo ni yake nango OK mbanda kisasa po mbanda ko ninga mbanda ti non
so moni mamara comme lingana yo mbali bien mo keba yeba ke fine comme ko loko c'est qui travailler mais il a travaillé contre moi soit lango prompteur comme ça dia yango premier banda wana amen donc ça veut dire que biloko abe oyo sala e ko kotsa mama be na kati libala e ko li ape via parce que moi Matthieu toté ah papa David alobini na reconnaître que la sali erreur grave donc à reconnaître que si ozo kota na Israël zanga donc papa ya moi so comprendre que malheur oyo so sala ma kati na ndako ezayo monte que eza bien te oui mais ça trop tard non c'est pas trop tard parce que nzamba za na pour la biso et puis parce que na ngote alinga ka mi pesa na ikulusu te donc mi pesa ki na ikulusu pona mabe wana po abika lingi kufa ya moto masumu te alors likambano oyo esami na kati ya ndako eza lisumu soki obombi yango bokonza likolo do yo za mise à part donc nzamba longoli oyo kote wana soko nzamba boyi po abike ba ordonnance ba signaki po biso to raté bokonza likolo abike ye afasaki ona Colossien abike afasaki yango alors pisi biso privilège to kota bokonza likolo mais to reconnaître to pesa mabe yango mukongo oui nde wana apporte eza biso polele siko yozo reconnaître que mabe wana yoza promoteur nango te kokanga mutema te luka basala nzambe oza ba convaincu tala bolamu o David na ola pas iri silo bato bazabina makamwa ya majori tango ça ba déjà de wana ou papa ou maman mo comme donc ça matin ba classe ngame no ketiki lo bala zano na kina tande mo mais ça moi la mamati ndeko camarade ndeko et yo tete mete so mta mais de là c'est ka et l'autre c'est comme ça abeta kama bela point wana zoba mama amen yo mama mutola za zoba amwa mo sa zane zoba te mbala zane zoba te azoba te bilo bi c'est que l'homme a semé okobuka yango alléluia oloni madeso obuka pina madeso alors to ya posate que yo loni mabebuka babe yango na moni ete tozo bonde libota la nzambe ko tourner mabala na présence na nzambe amen pour te présenter exemple so premier à libala faut so ça pas nzambe pour yazali l'instituteur ya libala Renault Koufi même on accompagner Renault ko kera na masse daté ono ngaba ba Renault etelinga te no za Renault ça standard alléluia amen libala uche pa nzambe ni mali bala non pa nzambe nzamba ko kanisela yo bola munyo so to continue maman tant na 15 papa verset 15 to va toujours dans le bala na Samuel 11 quand comme na verset 15 Binabi il écrivit dans cette lettre David a connu Mukanda placé Uri à la plante du combat arriba chali bosora bitumba monique banda jamais ko linga banda bon mabeni ni ira salaki c'est innocent mettez mazambanda baba innocent mo oui ah ma ouais innocent babi écrivait à l'autre ça alors petit lettre pas Joab abi placé Uri à la pointe du combat donc avant de faire général avant de faire liboso la Uri boti la liboso be raison ni maman ndengi pe ya mwasi papa wana atinda kayo omoni zoba ono zane na ndako lobi sala eboy okay donc pestina voyage mo boy akende voilà réseau de Libanda réseau de Libanda parce que a ordre utaki maman kema ko ça ba couleur moi 18 couleurs so ta boko ta la fête ba to mbalo vumazara lokwa zobe tande ok ordre utaki kuna faut ça la ebongo ça chemise bleu patala pembe on a 15 mois après 17 de dinio donc dindi mais puis ko nanda ko so bniki to quoi siko ko ça ko yeba ngo biza liwa ozo kenda kape teza biente donc moi c'est pas ça moi c'est qui toko mais mon papa dans le tic bilamba mouvement au jamais utakola moi beto kama mais moi so c'est église ni nango pour exemple l'église mususu donc eza bongo mama ba bien quand il thématique naturel ko cha mafuta te ko ça lula ko maso za naturel siko watu bazo kamwa donc naturel ba naturel mafuta te ata du niveau ba bazo kamwa OK l'ordre zo utakuna que ye ko bongisa yete donc papa on peut c'est ordre et pas ma kama libanda maman ça y est pas papa libanda là tu es couleur bleu jaune et chocolat donc ok les beaux nouvelle couleur maman ça ko kana talent mais papa linga maman transfert taka talent o bini na kiese total là maman si bata ko tala salle ba tous ba et yo moi so mawa asa mo uta te asa ba muta kala na isika la ça mais papa alaka ni talent papa la problème nini
etikila ngani ya moi ça va na kimia kuzo ba loi na to ya na ngona ba ti ape ba couleur belete azopesa o ba loi wana po azala posa eloko moyo oza nango mais tango eloko wana eza sute papa na ngai ya moi sono zolanda kuna olingo lisute mais o wana yo zo négliger na ndako zola ete ba n'importe qui ba biloko moyo ezanga sens ye même taza mwasi na yo et ça c'est ka boyo kana obongisi o tena guna yo na guna o bazotinda o teke sala eboy mais guna yo sala yango keba papa ndaku ay mama so la jile zo bongise mi mikorana batili komande papa mama nega sala bongo sala ba yo ndeni zo ba na moni pono zo pese ba jini wana umwa tata mo ba leti ba jini kola mo do bo compate papa mi kanga mi nzoto age na yo mo da tamla bien ça te vraiment avec ça ba me ko nzamba pambola bi mo maman bi ma akanga mi nzoto kola na bodi mais maman ça na age nini mo sala nzamba la sebeli mi ah non yiba mama mi ngale kalibo ça va ça ba me ko nzamba kola yo bakitala bilamba mamona tu kana nzoto siko mona petit poussé wana mta otine ke fola taboy no ya mwasi boya eza wala mte boya tebakam oyo ok ba ordre siko nza na vile atini lettre bozula na iri bachena liboso bocha mutu tali boso la ye mais yene bocha liboso ba général siko na général na iri na ko liboso ba général po ba yib mambango ya mbonga bien et puis ba yib mambango bien faut comme général c'est que alaka makamwa nyoso siko ye ba ju iri ba chela liboso raison ni abi pour te combat est la plus violent bon bilo siko kima botika yemoko po ba frapper ba bomaye uzala ya otolobike bana ngayo beke soki ba manda ba komo yokana so mo ba lisolo ni danger o mbana ba sola na bango ba betela kuna ko mama boni te Lola muswele ki nte fo banozo me basi yo basaba mbanda ya Noeli miko ebele shalom shalom bengla ndeko ya Noeli miko ebele na sepeli vraiment donc David a bossé la ngai yebo tshela ngai na liboso donc nous sommes là pour zem yeso poussana et comme un mois une semaine et puis ça so ba nose on kasi que beteba pe abana okela ba docteur nante poso ko keka ba nose ho tansi ataku to yeba uzali no bien tant ka ba nose et s'il m'a mené ce bandi so zem ya batu sikoyo so David a sali tout allez mo ba na maison royale quelle la na chambre ya simbité ay bo solution bien malamu akufa eza mawa donc ya mo c'est ce qu'on fait so ba ke mo banda yo aza prêt à kokufa bien ta kufa pona yo na sepeli parce qu'on reconnaître yango pour ça n'a pas na nzambe tala 2 Chroniques 7:14 te ko bomba culpabilité wala te o sala ka on a ignorance mais ce ko yo ki lo bala nzambe pour ça n'a pas na nzambe luka nzambe pour nzamba salo vuma bolamu nzamba biso na yo ki na okangola et puis na libota omoni na bana na mwana o abotama kina occasion wana nzamba okangola kaka soki biso ba parents to comprendre yango eza tarte kolela te koka suste ko mwate ke mokile suki te po ya mipesa kina ikulusu po yo suka te ya bitam soto suka ya bandaka vraiment ça lui passe au monde que na suki te sekonde azo telema okota likambo na pamba te to benga ke sabaot amen donc telema zo makasi mama verset 15 ozabe na batu bakufa na ta yuri normal et puis nous sommes tout préparé pour kufa lobby mais non yo ki ngo papa na ngai ndenge yo ki ngo ya mo ko sala ngo sute olinga ko bonisa e lobby ko sala ngo sute okusobo jebo beta e bana c'est que déjà ba biloko ya na ona ndako po ya mo salia bo akufa te ko boka biloko wana ya mo speso ba pesa ki yo eloko mo po pesa papa soit alata alia po lobby pe ma ekende ko sala ngo sute yeba keza vraiment mabe makasi tala ka mutu mobali na yo mwasi na yo dozo sacrifier pour na bisengo ya seconde pa mutu moko boye oza mobali lota mwasi lota maza makangu ah vraiment te ko sala ngote na bandeko ba koti retard tozo parler na livre de Samuel chapitre 11 verset 1 okotanga na yango nyonso to na verset 15 sikoyo ya Nathalie na sepeli mingi vraiment benga ndeko moko ya mwasi moko papa moko benga elobane toza na ligne bonsoir tozo la thème na biso eza thème nini maman toza na thème na biso nazali responsable donc naza occasion de shit ya libala na ngai ya malheur ya libala na ngai totali c'est que David azaki na soldat comme Uri David azaki mwasi na ye mais David asali nyonso mwasi akomi na zemi tanga akomi na zemi David ase préparé abandi kobenga mobali wana tia kolia na ndaku asali makambo nyonso malamu ebele mais c'est comme malheur ya Osée 4:6
et kokisa mina bomo ya uri abali na etemo alors que là sur la chambre était j'aime ça nezo poussa la poussana David avait une décision il botine na guerre botine la poussana bozo ba kufela kuna poser mona tango na bana c'est que uri kunda za na lele na porte ndako akota kite akoma nesura akoma kolela akoma ko donc moi je donne bande kona biso eke ko koseza mabe mabe makasi c'est pas ça la poussana au gamme ngala mo biso bana lingala lukuta za mabete teza mabe teza balika mote lukuta mabete te lukuta mabe lukuta za mabe on lukuta mabete te teza mabe lukuta za mabe ya maman so papa mama ko lukayo faut gagner là il niveau que à répéter sur le camarade papa so papa mama tu so kala tu so aliwa mama tu so sa biso boye balinga biso te Nipso tanza makasi moni aya ba makunga mnene layo donc là na funda ba majoli et puis ça système que bon bal na yebsa ozo mama ozo beti ba sala ki ango lisonore linga koma niveau te non linga koma à proportion que non ya ko na ndaku na ngayo ke la ga ko e non ça mate ben total na 26 papa merci total na verset 26 Bible na biso awa et que la femme d'Uri a appris que son mari était mort et elle accomplit le rite funèbre sur son épouse. Barabi alala ki mobile na ye. Ouvindo pois a mulher de Urias que Urias seu marido era morto, lamentou a seu marido. A regretté on regrettait nini yo mtu abike namna za coupable à likamboyo on regrettait c'est ça pour au sala que on peut mona kike occasion mso ezala quitter c'est ça poser mes oppositions bon yo kanina mutu wana obike na salango on regrettait nini obi vuma que lelo mutu otongo etana tete on regrettait to esko yango totea mikolika hypocrisie eza mabe très dangereux et tout la hypocrisie te na liba obi li soso so lando kavuma mawa pasi na mutema mama muninga ya muninga mawa akufi mais yo mtoza promoteur murigete ya muninga lelo akomi na mal vie okata mutabandi visika moi que yo mtoza promoteur ya mwasi papa na yo mtoza promoteur te o regretter te ya regretter nani ya ba ke muteme za sanduku déjà batu mingi balela na bibembe oke yende mutaza promoteur et poison nyoko la batu bazo telemise bazo pangusa bazo pesa ba miliki pio te bo pesa pio bo cha makina kati on dirait aussi ko kwa yani ki attention ko bo se plaît mai ko va bo memi l'hôpital ba simite azane bien bo cha kaka zo amupepe yema miliki bo samsa ona maki pour lui awa Acheba à lamenter à regretter tout ce que tu as mawata mambo sama bana bako kanisa likamweza biente mais mobali ya batu mobali wana ipapo okuta abala yo azaki na bien mais oye na ba attention mo ya mabesa nke ya yeba ta lelo ndo salivi na ye déjà biente comment on a voté que biso la famille biso to ba chance ouais ça chance ça mabe ça mabe ma siko bible lobi ono so muntu alona kakobuka tant so moni ke yozo buka te metala bande ko mususu baza sima no baza liboso babi malheur ke natina 4e génération photo bangati amen photo banga ebi awa betela mama zaki bunya babenga na Congo 10 mutialu kwa lukaya do 10 mutialu lukaya donc zaki bunyake donc muta yeba ko fuli motema ya betcheba ton zambe moi conscience na azana batala lelo ati 5h menenge zaona donc na la promotion salle promoteur comme ya otobi ke temeza naza occasion de shit ya libala ranga lelo msoso kanga bandoki o kanga ko OK kabanzoto moi lelo nde malheur ekotina bona papa kuna kini tanga tendaka azabilo ya mwesa makangu bakangile de bilo uta na kwa na poto mutasoma mwesa makangu eza bien te abondoki mama ta descendre en que soit bilo olia est-ce que moi si wana on so biloko wana akoma pe cousine akoma mwana tata mosa benga pe na ndako mama pa susu na biso na kufa mwana mama pa susu azo tonto mo kuna tonto ko boka le luangwa dona ke tonto comment on doit na te tonto on doit besoin $200 akaso bilo ole na ndako est-ce que so watanga wisi bani ba papa tonto na sukaza mwana oncle mama mwana cousin moya mama ya kala makufa nzamba ali pourquoi message est biso tant so ni attention tant so ni likanisi moko boye maman na ebisio pe na bondelio batela bokonzi na nzambe bino obi ba dictateur be kobiste ba okota te alors à quoi a sert que o sert la nzambe na sera moi oyo que yo okota te o so okoti te to ba perdant
asera moi oyobo okomi na kin okomi pa nyonso yo okende kolinga te bato babengako mopao po bilomba onana mosusu yango mona bato na kokwea mama mopao viela biso mama mère à poids mère te so la mère à poids mama je la mère à poids pour évangéliste mako tango ifouane pas ali évangile va donner pour na maman Jolene pour la sepela mieux la taille mo évangélique to bonité pour la maman jolie et puis ma situation révélation sur maman moni molimo mozo la simawana même la banyo so yoka ngo to ba amen madame so madame mo ya flatterie il faut discerner la simawango 3 ba Paul bazo ça maman ala bazo vrai serviteur en Nzambe o malabana za kitoko boza bina basala Nzambe mais discernement pour la ango sur l'orgueil esprit à piton amen amen so va donner évangélique ça pour la maman le bako maman amen va donner évangélique ça pour la maman jolie va ta maman jolie ça pour la on évangile maku amen tangu ifwele amen tangu ifwele dawa pa mama biso mama la ngai Victoria Moza na papa nzambe masabo la évangéliste papi vraiment merci. Gloire à Dieu. Ce qu'on peut comprendre le malheur, on les a vraiment bête autant dans Jérémie 3, la première verset. Ok. Le monde que malheur wana. Ata Uri asangana kine na mwasi na été liwezo qui avant. Mais même asangana kina ye, eza mabe. Ok. Dans Jérémie 3. Jérémie chapitre 3. Premier verset. Verset premier. Il me faut dire, lorsque un homme replie sa femme, qu'elle le quitte, qui appartiennent à autre, retournera-t-il encore vers elle? Ce pays prostitué a de nombreux amantes, et tu reviendras à moi. La portugais. Amen. Total na Jérémie 3 na premier verset. Amen. Eles dizem, se homem despedir a sua mulher e ela se ausentar dele e se juntar a outro homem, porventura tornará a ela mais. Não. Se poluirá toda aquela terra. Sogite akosala mbindo na mabele wana nyoso. Donc akosala mbindo na mbetu wana. Akosala mbindo na bolingo wana. Akosala bolingo na couple wana. Akosala mbindo esika nyoso na kati ya ndako na bango, na kati ya couple na bango. Moni babido stangu mwasi akabwani na mobali akeya sangani na mobali mustawa so ba mwasi, donc vice versa. Mwasi bien papa bokabwani moi séparation moko akeyi asangani na kuna wala pa akeya sangani na mususu ala prebino mbale bozonga subo sangana babite eza mabe babi eza ekota salité na mboka wana biso tolobla libala parce que tu vas sekela libala chrétienne alors babi ke ekota salité siko po salité wana ekota te esenga ke biso mi balé don nzoto na ngeza évangile c'est anga donc ko kabwana te po moko meka kuna prebo ebo sangisa amen ko sala ngote pa osimba te donc ande bete ba mtu so ba irikutu bien asangana kina ete bien akufi eza bien te mais ce que sangana kina yeza ja malheur yazo moi lelo musala papa ezo kende bien te okele malamu yazo moi lelo musala ya mose kende bien te po ozo ke ko pesa nzoto partout bible lobi ke ce que pesa nzoto kuna tango yo sangana na papa ko ti kufa ko ti férité na couple ce que zo papa ke ozo ko boy mo fatigué ozo malchance yum to ko ta malchance wana ya mose papa na yum to ko ta malchance wana na ndako ya to lobi naza coupable amen. Toujours connaît toujours Koloba. Donc on lance plein de sous oya Koloba que invitation na bandeko nyonso oba na biso. Ya ndeko na ngai soki mobali asali yango. Oui. Soki mobali asali yango. Eza yango obligé te que yo po sala yango. Non. Babi sali eza individuel. Moni libala eza awana se. Mais biso to na posa bokonzi likolo. Amen. Omona soka sali yango ngape na opesa nzoto na ngai te ngape basaka yango te. Nzoto na ngai na un chrétien eza temple
Yesu Messia papa bongo 1 Corinthiens 3:16 exact que po ye asali yango na pena sala mpona prouver comme pour la nini nzoto na ngeza temple donc Yesu ka asali yango azangi boyebi bible obi ko sanga boyebi ezali wa ngo ya asali yango mais ngai ona yebi na oka liloba nzambe tena ko sala yango jamais ngana obatela bonzambe Joseph pas moi ça Potiphar abatela ki pa ma adigumuka kia abi non et puis ya na ngai lisumu oba kima ka o bible lobi kima eza ekobo eza impudicité eza o wana moi un marié a osala ngona mutu mususu babi kima kindoki kimuyibe so batika mais wana babi kima donc basala nango jeté amen dia sali yango yoko sala ngo te oloboza mwana nzambe te ntango nyonso biso kutu soki nzambe te mais soki nzambe te siko mpo ani olingi okaba bonzambe te kosala ngo te ya mwasi donc batela oyo eza bosanto mpe bonzambe kati na yo 1 Corinthiens 3:16 ne savez-vous pas que votre corps c'est le temple du Saint-Esprit omoni ya mwasi réponse nango yango wana kosala ngo te mpo papa asalaki non et puis bible puis na mokili même na tire soko asele biso babi zoba mutu apesaki mayele mutu amayele amoni maki ya azwi 5-6 yo sala eloko te akuta na ndako ovanda olati oza no bien mais suka nango vraiment donc c'est que liloba ngo ayoka mwana moni eza bien po ayoka ke na bimaki na wana na a na komiti na z donc na 6 alphabet nyonso mais azaka ka wana donc azolakisa ma soumission au bible lobi na Ephésiens mais moi soli te ko gagner yepe mama eleno oyo abanyeba bina biso ye musu papa muso omona awuti bongo ayepe ko yebisa ye ayo yebisa yo ye moko kenena awuti ko bina to sa ekobo libanda qu'est-ce qu'on peut faire verset Jérémie 3 le bon monde auto salango mwana moto sangana susu ezate pona boyi kufa na ndaku na boyi malheur na ndaku na boyi arrange na boyi siko ngana yo foto sangana yo fokuta basala nzeba bonde la pona yo parce que relation sexuelle ya na ngai est transmissible l'esprit wana et quand tu peux pas conjoindre yo autre ça likambwana siko tango yo susu sangana na yedo esprit wana eza susu et quand tu soupa na yo siko yo oyo okutami na ngambo wana te boy yango amen boy ya ba monde yo sali boy ful ko sala nzaba bonde la pona yo merci parce que mto yebisinga mais na sepeni na ngai tete ke po yebisinga na sepeni na zango sina yo kati no yebisinga ngala obotlo maboko te po na yebi ko sa mobile na ngado o sale salinga passe ko a poison mais ngala osala ngote siko luka ba sala nzambe ba bonde la pona yo omoni mais yo ko sala ngote ya mama kosala ngote siko po sala ngote toza na septembre to pesa date toza na sekele ya libala na gala sekele ya libala na za posa na oya mwasi soirée posa na o papa toza ensemble poto kwa kosolola malamu to mona na bonga pela posa na mona yo na za vala posa na septembre tozala ensemble bino moni biso mingi biso tozala posa to mona bino live kongo mo Kristo aza disponible aza posa zo veme longi na yo azo ya biso aza vraiment disponible na septembre na opesa date yebisa papa yebisa ya mwasi yebisa pe ndeko boza pembeni tozala posa to mona tozala Irlande nebe te bandeko mingi balanda biso vraiment beaucoup manqué invitation te merci na sepeli na ndeko na moi sepela bi yes na sepeli tant monsieur doit te la papa zola la moi ça même colonne de la biso nyonso c'est loko te na peut-être qu'on tika la colia ekozala na mona ya Nathalie tozoli ensemble ya Nathalie tozoli ensemble ça la bien maman Victoria papa ngai papi tozoli ensemble maman son ndonga te komona bango ensemble donc naza vana posa na septembre tozala ensemble ce que pour tolingi au devancer nga ke to sala boy idée wana naza ko benga biso même la téléphone ko la nini ozala mo posa mokolo ngo sale mala poko wana très bien te eza important makasi to la posa to bino to mo la bino la septembre tu reposes la date semaine prochaine et l'invitation est kozala en tout cas tu as la poste à la bino makasi vraiment mon collègue nous a posé des choses online yo non ba komona na mokili nous a mon collègue tu as la benga vis-à-vis to solo là ma question est kozala et la journée moi qui te pour la couple maman qui te remarque la journée moi fantastique ya leta papa la guna yo leta ya mo fantastique journée moi fantastique
nazomona dia mama moko azobala kosomela papa cravate ya sika nazomona papa moko azopromettre mama mpa oleza super ya sika donc mokoto elingi ti ya journée moko fantastique soki anniversaire ya libala na bino eza en septembre pesa biso date bomba totiango na date wana osepeli yango ensemble. Alléluia. So pesa na août même yango na septembre bwana fête yango ensemble elongo na sekele ya libala gala ya poko wana ozala gala moko kitoko. À partir de la semaine prochaine, tu peux déjà place et puis la date fixe, il y a pourquoi on a il y a Sekele, il y a Libala. Amen. Amen. On parle de sponsor. Ah. Vous allez bienvenue. On dit que là, ça a 20 euros. Là, ça a 10 euros. Là, ça a 15 euros. Là, ça a posa nango. Alléluia. Tout ça a posa nango. Bonjour, Wana. Chaîne émission comment mon Christ, vous allez sans stop. Vous allez live, na c'est la moi oyo. Mutala Turquie so benga na moya komana yo. Papa ko taba limero. Mutala Turquie. Akomana yo. Mutala Bangladesh. Akomana yo. Mo Christ pas travailler mingi. Yango to na posa 10 euros na to na posa 20 euros na yo. To na posa nango vraiment. Ma numéro téléphone ezo chama wana to bengana. Alléluia. To continuer. Tu continues maman. Tu commences à faire yango te. Soki papa asalaki yango ya mo asalaki yango asalaki ekobo kati na ndao na libala ze ekobo ko sala yango te. Do bakimaka yango. Bakimaka yango to tanga na 2 Corinthiens 6:17 papa bonsane bakimaka yango vraiment ko sala yango te. 2 Corinthiens 6:17. Ta mususu osalaki likamwa pona milia baninga. Pour milia influence ya makasi. Oui, mais que bango babeta ka DD baza équipe à DD soko yo za yo moko bazo mona ateye vraiment ateye ye mo eto beta ne bale bien zate et pour que l'équipe to ba nini a médiocrité ça bato babeta ballon médiocrité très bien aki a beti a jupe ballon d'or a ina ngona médiocrité alors bango les équipes à DD donc azana deux femmes azana deux makango soki mibale basi soko yo za yo moko soko za kata millier wana bako influencer yo oni comme sum tasala ngo millième d'influence azana muto mambango te mazo sala ka ndeti po mona pe ye azana ko pe ba mais ye ba lo lengi na esa ba lo lengi wana te e po ba nena ndako comprendre et même so comme envoûté moi na comme là on ba la bi ka muto mambo te comme on ba ni na ba démarche changer moi na donc ba bengi na ba ta sekelel ba ba pc conseil moi ba ta sekelel ba ba oseka parce que ça yete mais ça esprit moi zo ko animer amen ça esprit moi ça kata millier wana ya kuta OK ce que bi na biso na 2 Corinthiens 6:17 c'est pourquoi sortez du milieu d'eux, séparez d'eux, dit le Seigneur. Ne touchez pas ce qu'il est impire. Et moi, je vous accueillerai. Longwa na milieu ya mabe. Kotusha ba makambo wana te nde ya mwasi mwa tunagea soko papa mutabandaki abandaki yusko kotusha ngo bima na milieu wana yebaki papa za na milieu wana ya DD yo te milieu wana continuer yango te eza biso te meza bible eza na 2 Corinthiens 6:17 babi bima papa babi bongo te oui bima sortez séparés boka bwana bango soko silisi o séparer na bango nzamba abinini abingai na ko yamba yo moni likamba bia wana donc bima no na milieu wana ba te milieu yo te eza ya ba marié te eza na te ngabisa exemple maman ba célibataire ba neuf mais baza di femme ko ba marié mais ma femme mariée on a lela milieu ba célibataire wana ya ba se wana bala te o mona ke oza toujours risque peut dangereux pour la vie na ye yango mama lobi awa ke moi mobala tomboli bodega atomboli na yango atomboli bodega mais yo yango yosko kitisa yango ko bien bien te yamo so ko matir na za ngo bodega te camarade so ko moi si na ndako so na bien tano ope ako ba chape de ba so ko yo bien o bi ninga osula eti bien kitisa modega lo ba nete moi ngote papa alpha ko nganka oh mais papa on a abonné soko zo evangelise soko yango si to ba ke fo yeba tango ni boko ko solo o monta bazo ba ngenke no seki ngo ngo bite ya na to ta favorable ça mais ma ba ko ta favorable no sa mto mambwana te o bien ta favorable yango ya na to solo ni so mo so continuer o kufa no va po bazo jouer na yo o sa mto mambwana te bozo système ngalanka te ba soko ko bombe la pona ye po za yete yango bible lo bien lo ba ni soko pa kite na milieu wana o kufa vous beta bale wana te et puis bato beta bala monte makala ba ko bandelia mais il va comprendre la vie ça ça 2 ans yo ka première semaine bo
Amita osaka dozo pesa ngo raison. On dit que dans le va na beta balé wana te. Vraiment mbalo sa beta balé te mo mbalo sa beta balé. Ngaza passer na France ya ba yeku ata mondial ata la hotel. Ata na buwa na te. Barcelone Mali c'est là. Ata demi-finale. La finale où déjà Liverpool là. Ba beta la Tottenham. Te maman. Te. Non, on va souta beta balé. Ba mo na balo bozo beta. Na zo na landa. So bo sisi ko beta. Boye kutanga landa. Mama pesa ndeko moko conseil poto comme ko sukisa déjà. Yesa ndeko moko. Ya wana zo mabe abima na milieu wana. Donc itanga yo teza bible. Teza ngaite ya moi c'est somo likamone bandao ya bima tanga na 2 Corinthiens na 6:17 mama na nga Noeli akomeli biso nzamba salo bolamu na 6:17 babi bima na milieu wana yebisa mobali no moni nga na mwasi na yo moni milieu eluke kabola biso na yo nga na bona nga divorce nga na lingi yo to bima na milieu wana moso bimi na milieu wana nzamba osala biso bolamu po eza bible abiso bobimi na koyamba bino donc nako abinde bino boso pusana pa na nga ndenga na opusana yebisa papa yebisa ya mwasi bima moni ba jipo no zola ta on eza âge na oti c'est ça omoni bakamaka dosto mama baza bamama mbimba baza bana mike mpo na yo mama meme diambo bazamala diamba mpo na loyenge otala na gute madame ameli bakwai o master yo nini boy mpo nini mili siko mabe babike appétit kana kolia omoni ekisa kozala na bango okoma moti normal siko bible lobi bima na psaume 1 balobi ke kovanda kutu na bango te babi kozala ensemble ya bato abongo te eza ngai te ya mwasi koyinanga te na linga bino vambo pesa nga makasi papa nanga bosala makasi na nga kozala koto bosala makasi évangéliste kozala koto posala ngeza mabana biso ezala bien amen bana biso bakola na biso ensemble bakati ndako moite suyo mozo contrôler moi ezala bien que papa mobo écoute zo baté moi na saki devoir maman zo baté que ya moi moi ko na ndako baté que moi na saki devoir mais ta boza bino mibale na bana biso baza bien to lo bila pona bana baza bien ta ni pesate balie biscuit ba papa na mama affection totale to boza na milieu oyo ezo longola bonzambo ezo tia salité kati na couple bana baza na mawa to comme na période d'examen moi bana ba okende na ba mawa na classe ça bien té to parler moi même mois prochain maman ba conséquence à divorce c'est belé ouais tout ça ba divorce alors ya ngwana moni na la bible beti na biso to wala apona tina na libala mabala ezala solide ela la santé vitamine A+, O++. Papa na mabala otambola basimbani baoke ba shopping ba solola ba otala na boye zo ba mama zo ba ni ba otala mama ba sa bango te abi mama tala buto mo bimio abo alors ça on te pourquoi baza ba poste na bango te on te le bila awa ya ngona moni ke to comme na sona suka mais ko zanga ka te na tina na pora ko ka oza sekela libala ta mususu ya mo pe remarque mo bezali foko lobaka pourtant yo lobi to corriger yango amen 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 ya mo sa lobi wana ke to tika kote na mate ya do to benga yo to so mo to bengite ba empêchement mais to ça chaque lundi à partir à 21 mais ça va bien s'abonner na Congo Mokristo s'abonner na Congo Mokristo numéro ezabongo so kokite obengi otuni s'abonner ya magim pour tout vraiment na sepeli miko ebele s'abonner vraiment na sepeli vraiment mingi so moi to bengi tem souvent to ko benga te mais so côté na Facebook au mona que chaque lundi to zawana ceux qui au s'abonner ça très bien beaucoup de gens na link ko ya déjà pas na yo qui est en ligne Congo Mokristo pas na YouTube au côté pour mona ba mate ya pesa wana s'abonner vraiment oui maman oui tenzamba mala majoli eza basi mingi maman Hortense ba kota na libala poli ba les terrain mais ba lakisa eloko te na libanda mais na ndambo tozo yekola awa biso na bino tozo yekola ba papa mingi ba kota na libala ayebite azo yekola yangona nzamba pambolo papa alpha na musala ozo sala comme la biso bilile ke na libanda batu ba mona mwana biso na ba bringa na côté na dernière minute mama joli comme kiminga nzamba pambola a côté quand même na chiko na chiko OK nande on a zo chiko pambola bino papa nzamba pambola bino merci vraiment merci mingi na sepeli vraiment na sepeli mingi mais tant no so tolobaka so na bemo ko lobami vraiment nazala tozala posa bino makasi toloba va bolimbisi
et nous biso toza nango posa toza ensemble comme toba toza bana tata moko toza ensemble to lingite to finganaka mais to ko ko balika moko esepelisi motema te bolimisi mingi vraiment chaîne à Congo Mokliso ezana ma numéro téléphone ezana to bengana to sola na bonzambe na sepeli vraiment mingi na présence na bino nzamba sa malamu toza posa ba anniversaire ya mabala toza vraiment wana to participer. Amen. Amen. Tokobondela. Nzambe merci ya on abika mokonzi totombole monene na yo to rendre gloire kolobe to nzambe tika komo na yo kumba mape essence lama pourquoi le to tika na maboko na bande ko ba ndiso nzambe même si miteme za okanga plus que caillou yo za capable ya ko pénétrer pour bible na biso et que la parole de Dieu eza ko pénétrer eza ko séparer eza ko sala et que maloba nzambe ezwa esika ya otikete bilembo nango ko eza la manifeste ba partenaire ba mona que maman a changé papa à mon maman changé, maman pas mon papa changé. Tu vas faire peu grâce na yo na kombo na Yesu à poser nzambe. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Amen. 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 Amen.